Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Mesdames, Mesdemoiselles et messieurs, amis téléspectateurs de www.congofrance.com, merci pour votre disponibilité. Dans cette émission, nous avons la joie de recevoir pour vous un chef d'entreprise, Amisi Prince de Lyon, Gaz na Gaz. C'est avec lui qu'on va essayer de développer, bah, vraiment, makambo nini oyo ya kitoko ya biso na kati ya congofrance.com oyo bino bokoprofite na kati ya conversation, na kati mpe ya émission oyo oyo toza na ye. Je m'en vais déjà lui dire bonjour, Amisi, un prince à Lyon, Gaz na Gaz. Bonjour, grand patron Ipupa. Donc Ipupa, donc toza bino à Congo France. Mais bon, oyoka o te, atalaki na bato. Non, parce que yo binanga présente ngai yango, natali elongi na yo quoi. Donc bonjour, patron na ngai Ipupa. Donc Congo France ebengisi ngai na kati ya bureau na bino. Plateau naya kolanda émission moko naza na yango na vie na ngai quoi. Donc, je suis là, Amisi un prince, alors Gaz na Gaz. Amisi, un prince à Lyon, nayebi ke bato mingi batangaka, babwakaka yo. Déjà, vous êtes qui? Franchement, naza nanga kaka mutu, kaka neti mutu nyonso, mais mutu moke bongo ebele. Donc charge eleki trop na tête quoi. Yango moni kena nkombo na ya lourd emata quoi. Donc naza mutu nyonso, naza patron. Naza patron na kati ya société nini? Na kati ya société Antonio Décor. Donc je travaille là, donc je fais beaucoup de choses en fait. Donc je suis là, l'homme de métier, je viens pour me présenter, pour montrer chez les gens qu'est-ce que je fais, je sais faire en fait. Ok, na kati entreprise na yo, okoki kodétailler biso déjà eloko nini vraiment bosalaka à la base? À la base, na misala na ngai, vraiment naza l'homme ya neuf métiers. Si neuf métiers wana, donc na trop na décoration en fait. Donc na trop na décoration, staff. Donc so nakoti na palais, yo oyebi kaka na poto awa déjà ndenge apesaka kaka ndako na poso po ozwili kaka peinture kaka ndenge eza boye, tomoni ndako obongisi, otie barideau, c'est bon. Mais chez moi, quand je vois ça, donc y a rien. Y a rien, c'est encore rien. Kota quoi, ouais, donc funa kota mpona solosama ndako quoi, pesama ndako ma idéologie mpo soki oyamba bato mpona betilaki yango mpe plateau oyo naopase ya premier temps naopase. Ya Congo France. Ya Congo France, mais nalingaka bagenre boye te. Donc nga siko funa vimbisa plafond oyo. Ah bon? Ouais, nama idée na funa vimbisa yango mpo monisaka bato qu'est-ce que Amisi un prince, donc Gaz na Gaz. Amisi un prince à Lyon, ozalaki na Paris, bazali na batravaux, bachantier moko bandaki kosala, tozwaki biyo baimage, obandaki kodétailler, koexpliquer sur mosala nango osalaka déjà ya gaz, ya soudure, ya makambo nyonso to banda osala na. Est ce okoloba dia na bato, bato baotala déjà vidéo yango tout de suite là, okoyebisa déjà bato pourquoi oponi déjà mosala wana? Bon, franchement, la question otuni ngai, naponi vraiment mosala na te, ngai te naponi yango, ezali opportunité, c'est une grâce de Dieu. Donc opportunité wana epesama pa moto nyonso te. Tobotaka mpe na libota na biso oyo baparent na babota ngai, mais tozanga na bana mibali na kati na mibali wana tu bayebi misala oyo ngai nayebi te. Toya grâce oyo ngai Nzambe abimisa ngai nayeba yango. Naza motu moko na apprendre vite, natiaka mpe mbala moko na cerveau, na pratikaka mpe susu vite. Donc voilà quoi, donc nazosala ma misala moko ya malamu vraiment na bandako quoi. Parce que lelo soki moto aza na besoin, par exemple, asala staff na kati ya ndako, baprix na ye, baprix na yo oyo ekoki kopesa ekozala combien? Non, mpo na minute oyo ndenge eza boye, eza masolo keno ya kosala devis. Ntango babengi keno babengi société, donc société eza eloko moko faut korespecter yango déjà un mpo ezali na matriculation, eza na makambo ya déclaration, donc faut kodéclarer, donc faut ofuta bataxe mamo ebele. Bon, eza mpe na temps moko keno surtout biso nakutana trop, surtout trop nga nasala trop trop Paris. Nakutana makambo yango trop na Paris. Donc faut que no change un peu système quoi, po nazoya eteke ndeko na biso moto ya mangala, osoki mabele na yo, otongisi ndako na yo, osali nyonso olingi osala, me ndako yango ezaka motakala po gaz na gaz na aleki te, po gaz na gaz wana aleki, ndako evimbaka. Siko ntango oyi bato baomona baimage nango, babiloko nasali na Paris, nasali biloko ebele na Paris. Biloko ebele, oui. Bato Bazomona déjà bazomona yango déjà, mpo sinabi te soki bobaka yango déjà. Bazomona yango déjà tout de suite là. Donc faut kosolola bien, mpona otika libota nanga mosika mpona kokende kosala mosala. Nazolia batemps ya kobeta ba un mois, 2 mois mpona kosala nyonso okeno nakoka kose retrouver. Alors ntango nayebi mpasi na yo, tosololi, faut tosolola mpe na ndenge ya bon cœur. Oye otikaka kitoko, otika na valeur ya ndako, ndako ekóma na valeur mosusu. Un jour soki oteki yango, moto agagnant nga mbongo oyo opesa ngai na osamaka mosusu. Donc faut tolinga tosolola bien. Kote baprix nakoki koba boye te. Soki obengi ngai na téléphone, bamona banuméro na banuméro nango eza wana, yango facile à garer. Soki obengi ngai na frère na yo, tosololi, natali eza baprix moko ya raisonnable, mpo soki biki nabokisa bato mitu, bakokoka te. Mais yo mpe soki modokisa bato mitu? Non te, todokisa te na sens na lobeli, mpo nga na mokongo moko kodokisa nanga mozombwa nakobunga mbongo te. Donc soki nabokisa neti naswisa bato mitu, ocomprendre na makambo yango, baprix tokosala ngo te nga na yo. Ok, Amisi, un prince à Lyon, yo oza vraiment babenga gaz na gaz. Si si. Lelo eza na bajeune mingi, ata na société te, aza te na eloko akosala te, mais aye mingi na basap na bilamba koprésente. Après, ntango asisi oprésente babilamba, akende na palais, akende bamifuna, ayebi akesala ne n'importe quoi. Après, lobi na ntango wana mosala kosala te. Yo quand même ozwi idée ya kocréer entreprise oyo mpe oembauche bato. Est ce que déjà na kati ya entreprise na yo oza na bato combien oembaucha? Franchement, toyeba vraiment ke soki mpe ocontribua na kati ya mboka ovandi quoi. Bon, na kati ya mboka oyo nde na boye na miniti oyo, mpo ntango akendaki na bandaki na ninga moko na de bouche à oreille. Po makambo oyo etambola bouche à oreille, ya bouche à oreille na gratte gratte nanu masolo wana etambolaka, mpo faut kobongisa. L'état atikaka mwa temps moko boye mpona ba auto entrepreneur. Nde ezalaka, we. Donc naosala sikoyo temps wana oyo batiki ninga autorisation ke nakoka kotravaille na nakoka kokangisa matosi, nakoka kozala en ordre, po esenga faut bozala transport, makambo tout. Donc na minute oyo nakoki koembauche, na minute oyo nakoki koembauche, mais esengaka no moto ata embauche, faut futele bataxe, faut toma ebele, baassurance, tout ça, baassurance maladie, makambo tout faut na charge nanga. Alors nga mpe faut nataka no chantier oyo nga nakozwa, faut base na chantier oyo ozwa naa na contact ya molaye te. Yango nabaka tout le temps tobase nanu bato bamindele bazoya ya moko moko, mais tobase trop na bato mwindu. Donc fallait tochanger mpona tokoka kozwa ma équilibre ya misala ma oyo etambola liboso quoi. Donc embauche na bana yango mpe embauche mpe lobi na embauche na nga et tant que non na déclarera déjà, donc je suis déjà, ça va quoi. Sikoyo entreprise na yo eza na siège na yango eza wapi? Entreprise na ma bureau na nga en fait yaki na palais na nga moko nanga, pourtant na bandaki batuna nga bureau na eza na mitu wana na position te. Donc esengaki nanga na débrouiller chez nga moko, po eloko yango en fait nga na fuli yango, po eza mpe blague te obimisaka non okomi chef d'entreprise ya kilo moko boye, faut mema na l'état quoi. Donc nga naokumba yango déjà tema na gaz na gaz. Chaise na ngai eyaki na palais, na palais nano bosi na balion na Lion. Namoni ke non, masolo yango ndenge etambola ma ndenge nalingela ma ndenge wana te, faut na saute, mpo ngai nakendaka na créaka. Comprendre, nakendaki Paris, na créé na Paris. Donc masolo mevangama na Paris na miniti oyo na kati ya Anière. Wana siège na yo? Wana siège na ngai, mpa ezali pa dépôt na ngai, na fabrikaka tout. Nasika tozwaki yango ntango moko boye na afin de na afin de jif noir, soki nayebi te soki bakobwaka bilili. Bazomona déjà, bazomona. Naotaki kosouder na likolo. Wana eza gaz na gaz, ye moko moto aosoude nde bomona na bavideo wana. Wana gaz na gaz, ye moko en personne aolakisa bino, aolakisa bato nyonso tout ndenge nini aza kose débrouiller, ndenge nini azosala boulot na ye kitoko, nde bomona wana. Mais to continue. Donc naotaki kosouder na enfant de esika chaise yango ezalaki na Paris. Donc na foot la mo esika wana pa grand frère na ngai, je salue grand frère, mon grand frère venanga Castello, bave basala masolo ya minene. Donc navandisi masolo kuna kote na ye, entre temps naobetabeta mpe bachantier. Mais lelo bagaz na gaz bakomi ebele. Obeta na internet boye, gaz na gaz ya bacongolais, obeta boye, mais toyeba te est ce que eza kaka yo bien, eza mpe na bapirate oyo bazobima na nkombo na yo? Likambo wana tuni nga nano nanga tokota na makambo yango. Tokotika yango. Te, nanga na détaille mwa moke mwa ya boulot moko, po tokolanda sujet ya boulot. Détaille nano boulot, comme ça orépondre biso, parce que ya réponse. Moto akobeta gaz na gaz atumi na motu mosusu. Tout à fait, masa. C'est ça, yango wana. Sikoyo eloko wana, comme ça toko Bon, omoni ma soki maloba mingi ma lelo awa, mpo ezali ke non, olakisa na bajeune souci nanga, c'est ça. Voilà. Nalingi vraiment to montrer un peu quelque chose chez des jeunes, parce que lelo na poto awa tomona, même na poto kaka te, même na Afrique eya bajeune mosusu basala eloko te. Kaka tout eloko olobaka na motu moko awuti, aye, amemi masanga na ye, ake alali fufu na ye, aye alali na ye, lobo ayebi kosala te. Moto wana te, avenir te, avenir ya moto yake non. Qu'est-ce que tu vas faire hier? Demain. Ou demain. Hier déjà, c'est déjà passé. Donc Si, si. Donc faut ba oyo osala ntongo ya lobi wana na pokwa nango, faut oyebaka okoti nini na vie na yo, ozwi nini, nanda oyebi yo un point na vie na yo. Donc wana ma un point na bajeune, un point de bajeune, batika kozala mopanzi mopanzi, batika kosala makambo ya n'importe quoi, bapesa na makambo mosusu te, baluka ata métier na moto. Totala mo bapapa na biso awa ya baekolo oyo tokotanga te, yango batikala tika na bafoyer, biso mpe tokotikaka bongo. Donc yango wana misala wana na oyo nga nayebi, oyo amoni ke non, acapable, akoki kocontacter ngai, apprendre métier, akoki koya, tosali contact. Voilà, la jeune aye apprendre métier. Tala nga na neuf métier. Vraiment. So nabi neuf métier, donc so nabi ntango moko moko ya kilo. Te, autant yango na suka mpo bape bayeba mpe neuf. Mais c'est normal, mpoza kobomba te wana gaz na gaz, ngai ya life direct. Gaz na gaz yango, répondre na question batuni wana, bagaz na gaz. Bakomi ebele. Yo soki oza gaz ya lokuta oyo bazomona na bainternet ya bato misusu, bi eza pena yo nde original. Mais sikoyo ozonga ma bien nde tovanda na présence na nga nayane. Te, oza pena gaz. Original ebena. Te, mais biso toyebi. Ben voilà. Bato baotala nde wana bazobayi. Bato baomona nga abeta tout le temps, nato obeta masolo mobona biso toleka avant tozala na yo. Nalobi oyo na bagaz, moni gaz ntango ebanda awa, nayebaki grand frère na biso moko atika biso epai azali, amine ezala na kimia kua, mpe nanga gaz kombe oyo nga nayebaka. Apa wana mosu azalaki te, aki gaz kombe. Mais na miti oyo nayebi te, nalaka chaud chaud, température elamba elamba, naye réseau babilo mpe nasalaka ye na gaz na gaz. Kombo yango ezalaki Amis un prince à Lyon, mpo na mboka oyo bayebaka prince tinde evani boye, yebaka no naka prince na yo, mpo ezala na mboka Lyon. Prince ya balyonnais. Ya balyonnais, tout tout oyo to ya Lyon, nga na prince oyo osali mokili na yo mpo na boro, mpo na mboka oyo toyaka na mikonzi na biso, toyalia to bamikonzi bali. Mokonzi nani? Bamikonzi bali. Mokonzi nani na Lyon? Prince ya mboka oyo, po baprince baa mpe na mipanzi mipanzi, bazali na bamboka ya mboka bazali. Un jour nasala conférence mpe ya baprince, tokutana biso biso kaka baprince, tosala ba Angleterre, na Suisse, pupupu, tosolola mpo tobandisa mabele calme, mpo barebele bamokotakota na mipanzi mipanzi. Sikoyo likambo ya gaz wana, nabetaki keno nasudaki bagaz tout, le seul gaz na monde kobongo, bato bakolanda yango par-ci par-là. Si, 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 bato bakolanda, balanda Congo France. Bamona. Yo mpe bamona déjà façade ya gaz. Façade ya gaz. Voilà. Gaz na gaz, omisemposano gaz na gaz quoi. Voilà. Gaz oyo asalaka no bagaz ezala gaz, asala bagaz to ebima nato soude na monoko. Sikoyo na soude masque oyo na moto ya chalumeau. Comprendre moto ya chalumeau? Na comprendre. Bomonaki bilili banini, naopesama moto bu mpo wana mama teni oyo, makambo mosusu sikoyo ebandi. Te, oyo ya teni ya essence. Essence ya Wana teni ya boulot. Teni ya boulot, mais mpe sina teni mosusu evandaka. Oh, mais nga beta ata sita. Oyo osala démonstration. Wana kutu apa ya. Wana sujet mosusu todéveloppe. Wana wana après après. Te, parce que basujet mosusu Si, si. par rapport Obeta sikoyo na ya minute oyo. Bato balingi bacontacte yo, Si, bato si. balingi baya po osala bango boulot, parce que demande eza tellement trop. Nayebi ke bacontacte biso na kati ya congofrance.com. Message nini phare okopase bato soki moto atali émission oyo, a retenir quand même quelque chose? Nakolonda na mwa likambo moko na mo ntango olingo tuna baquestion, sukisa baquestion tina suka, tokosukisa tina suka te. Ah bon? Ben ouais. Neti question nini? Po tuninga na bagaz na répondre yo tina suka te. Te, mais nafula répondre tina suka mpo yo tunga bagaz babimi ebele ebele, bagaz yango banani? Mais namoni répondre ndie oyokoli bango mawa. Nayoki bango mawa te. Nayoki bien, nauti kosouder na Paris na gif noir, tosouder na Paris na gif noir na bachalumeau ya moto, nazwi mwa barouleau étanchité, nakangi ma batio nyonso. Nde bato bazomona. Nde bato bazomona ya bibili wana. Donc gaz mosusu ebima mopanzi te, bomoni fuite ekobima, eza susu te. Ozo comprendre? Non, donc yango na soude bongo. Donc le seul gaz oyo ya monde ezanga po opesa gaz Ya boulot bien. Oyo ma ya boulot bien na kati ya boulot, na kati ya mama chaud chaud chaud, donc naa mpe na kati. Mais sikoyo ne ya boye na kati ya na minute oyo tovanda na poto, toza na hiver. Mpona olati tricot, nde tovandi ya mwa chaleur, osanti kaka ndeni. Eza nini? Gaz nde esala chauffage. Mais sikoyo soki okoti nga, okosukola sikoyo na douche, osuka mai ya moto. Donc nga toujours nga moni yo okoya buba mino na koma tiaka mopepe na nga ya gaz. Ozo comprendre? Donc bana Kin, gaz ya original eza nga. Bana poto mobimba, bana monde entier, pokoko eza na monde entier. Soki oboyenga, osali monde na yo, luka mpe bato na kosala balobaka mpe baza bikeko te. Mais tant toza bato ya mokili, kaka na kati ya mokili awa, donc oyo ti toomona tochrétien motu te, mais naopesita bagaz na soude nyonso wana, etikala baétiquette oyo eleka kala, etikala image. Donc bagaz tout oyo toyebi? Esili, esili, aza susu te. Bagaz moko na Paris, bagaz moko na Lyon. Bagaz ya mike yango te. Soki bango nango benga bafuite, bafuite yango yango tosoude kuna bamoni ti. Est-ce que soki osoude noko ndenge mana moto ma chaleur, motu moko ndanga kobima susu arésister na moto, ebima te. Donc gaz na moto monde eza te. Donc eza le seul gaz, eza nga distributeur oyo akambo na bagaz tout. Donc misi un point salo gaz na gaz, moto akosa bino te. Soki moto akosi bino, yebisa rendez-vous na bilili alanda. Amisi Gaz na Gaz, bato baotala yo, bato mingi baotala. Nayebi te question nini nga na pose yo te oyo yo okoki korépondre. Question yo pose nga te oyo nakoki korépondre, une question. Oyo yo moko okoki se poser, après mo mi répondre. Bon, ngai ma franchement, na question na kopesa kaka, naye kopase émission te mpona kose vanter. Mpo bamosusu babelaki na ah, tala babandi wana encore namoni basalaki nga so banini wana nga baluka po nga mala povokaka nga alandaka motu te, nga nde bato nde balandaka vraiment te. Non, mais chef d'entreprise. Chef d'entreprise ya logistique. Parce que dans bon papa na bana, en plus cinq enfants. Vraiment, franchement. Donc je suis ma parent, je suis ma poli, nayebi korespecte moto. Donc nayeli awa mpona misala na ngai, mpona kopesa publicité na ngai ya misala oyo nayebi. Bato bazosomba bandako même na Afrique, même oza wapi, ngai aza mokanda, eloko edérange te. Est ce qu'on a papier? Naoza na papier mpona ovanda, ça fait 13 ans so 14 ans naza na papier, franchement. Gaz na Gaz, obimisi ngai eloko moko boye ya très important. Déjà baprojet nini oza nango mpona mboka na yo Congo? Parce que oza na neuf métier, projet nini oza nango na minute oyo mpona déjà mboka na yo Congo? En tout cas, leloko oyo tozosala oyo, tobandi yango moke boye. Omoni, nzete ebandaka toujours moke na graine, eboti, eboti bamisisi, eboti banzete, mboka babetaka. Donc eloko oyo nabandi oyo na idéologie na nga, nazomonisa bato oyo bazalaki liba te, bajeune mpe balamuka, bazwa mpe je oyo nga nazwi, esala mpe bien. Meme nga siko buli nanga ezali, nga siko buli nanga eza funa beta Afrique. Projet na yo? Projet nanga eza bongo, funa kema na Afrique, nakangisi bapetits oyo tu mpe mambo ya kikulu na bekomi ebele na kina. Tolinga mpe babiloko wana te, comme ça todiminuer kiméchant na bato. Po motu so azokende ntongo, azozwa métier, lobi eboteli kitoko, lobi abokola bana na ye tutu machin. Donc nga mpe nabandaki makambo awa te na poto, nabandi yango na Afrique, nayaka étape étape na cascade mpona koma ti koto, ntina ndenge nabima koto, naye koma naye na poto, nayebi so bamétier mosusu epesi nga so bamétier oyo basiko, nakomi na neuf métier, comprendre? Donc nakokende Afrique mpona kende kosala entreprise. Entre temps toza na bagrand frère mosusu baya bacontact, bazomona misala tosala, eza ma misala tosala, eza baventure, tosala boulot vraiment. Donc soki osomi ndako no, zongo mo sérieux. Même soki oyebi ke no camarade moko boye asomba ndako, bon, na ndako ne badécoration eza te, tomona yango kaka pa bavie na so bakofi na baafrike, badécoration nga na kosala, tomona yango, babenga staff. À part ça, staff wana na badécoration ebele, natiaka banini, bavitre, natiaka babrique, matériel tout complet, tout tout permis, tout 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 mokanda tout complet, pas de souci. Obengai ke non, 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 il suffit kaka ke non chekulaka na ndenge bien, comprendre? Abengi l'homme express, ndenge kaka masala manda ndenge ezalaka, sala manda leboga, l'homme express ye mpe tobetani na panda makuna. Namonaki, nasataki, voilà. Po tolingi bajeune bazalaka bien eloko moko. Donc tobeta Afrique, tofunga masolo, tosala bacompagnie, bavie mpe baza kuna baafrike oyo baa bacontact ya minene. Bolanda petit na bino, petit na bino afungami, azosala masolo mpo aolede mpe Afrique. Donc bopousse nga mpe naye peut-être awa mwa mpe ntango bokete na baafrike. Tomosa mpe na bagouvernement. Ya osakana te. Tokoapprendre bato. Voilà, tant que tu du peuple wana yo marché wana ya yo olie toza bachinois. Toza chinois partout. Bongo biso moko tomayele yango, tozonga na poto, faut topratique yango. Donc otangeli mpe na poto mosala oyo? Natangi yango na poto te, mais nazwi yango na poto, nayekoli yango na bamindele na poto, apratique comme ça. Voilà, baformation. Baformation tututu na pratique. Ngai ntango nakoma na poto, surtout étanchéité, bomona soude wana na fruit, nasala yango te mpo ezalaka te te. Nakoma awa, nini, pression na nga, mondele bani 3 mois, mondele tia na embauche 3 mois, abi non, les gars là, faut que non, na embauche. Basalanga fête, nabeta boulot banini, nabeta 4 ans na étanchéité. Na 8 mois na batikala ngai kosouder ndenge mwa ndenge wana, po pression nazalaki nango na gaz na gaz. Te. Na pression. Tosentir yango. Mesdames et demoiselles et messieurs, amis téléspectateurs oyo boolanda biso na kati ya congofrance.com, je vous assure que mwana mobali oyo ayebi boulot na ye. Donc bino bato boza na babesoin ya babosala, bosalisa batravaux na palais, bastaff, même bapasteur oyo bazwi baesika sika. Surtout basalle d'église. Basalle église, basalle de fête, baamphithéâtre, basalon de coiffe, babiloko to wana. Voilà, bolingi badécoration vraiment, osanti badécoration, bocontacte mwana mobali oyo, gaz na gaz. Franchement, ayebi boulot na ye. Nous, Congo France, toza koassure bino ke gaz na gaz, numéro na ye eza wana, bapub na ye banoleka na kati ya congofrance.com, parce que ayebi vraiment boulot na ye. Donc gaz na gaz, eloko nini okoloba ya important oyo bato mpena bakotala, bakoretenir so balandi émission oyo? Eloko important namoni oba, eloko important namoni oba, balandaka baimage, bato bakotala mpe balinga mpe ngai, basepela mpe na ngai. Mpo bamosusu bakanisa ndike non, mwa mpe bazwi mpe na ndenge mabe, comprendre. En plus na encourage bamasa na ngai mpe oyo basalasala mpe masolo na bamboka mosusu toyebi te, bamboka mpe ya ebele neti na ville ya Lyon wana, bamokende nga mpe bapatron neti ngai. Neti banani? Neti balumière radio baa na mboka oyo. Grosse affaire. Bagrosse affaire, lumière radio, c'est un patron. Franchement. Il faut oyeba l'homme de projet, service, l'homme de projet. Ntango boyoka service, l'homme de projet na Lyon, c'est un patron. Ntango boyoka Kabesa, Kabesa ya portugais. Bafiche de paye. Kabesa, moto apesa bafiche de paye, ya jif noir oyo babeta toujours ya jif noir bafazama. Donc c'est un patron. Yoyebi kaka bani Bakwavita. Bakwavita. Grand producteur, en plus c'est un patron. Toza bapatron, bato baza ebele. Donc yoyebi kaka, donc nga nasola trop na bamasi oyo bazala babele, nasola trop neti yo, Congo France na maboko na yo, c'est un patron. Nasalaka nation na yo mpona kozwa un point mpa na yo, mpo mpesanga mpe un point. Nde ezalaka. Si si, donc nasengaka no bato batia biso maboko, bazala na mbaka na biso, bapousse biso liboso, badécourage biso te. Tokende toaide mpe bandeko mosusu. Exemple oyo tokolakisa, bato mosusu mpe bakobimisa mpe baexemple wana mpa bati. Ok, ce que bato bayebi ke émission oyo ekoma dia na suka, est ce que baozela neuf métier yango? Neuf métier bi chantier. Neuf métier eza siko nini? Ouais, donc na bandane 1, tozwi oyo. Na bandane 1, nasala yango te, nalinga yango soki te, ekomaki esali te. Nabetaka tôlier. Tôlier. Na vie nanga nabeta tôlier na Njili fa mponga na mwana Cango. Bana Cango, yebi kaka masolo tobanda kuna. Bino bato bandaki kozwa bakare moko boye. Miki bachassis ebimi ya sika, mwa bato baza kosomba bafile, bato tobanda tosala king. Voilà, tôlier. Voilà, tôlier. Deux, nasala carrelage. Carrelage, oui. Tozala carreau kitoko, faïence, tout machin. Trois, nasala maçonnerie. Nasalaka banini, crépissage na ndako. Nabatela mokongo baeki maçonnerie nango te, wana nazwaka nde bato basala mosala. Ok, 4. Quatre, osala na kati ya bimaso kaka, nasala granite, granite ya badécoration, bagraine moko boye. Napesa mpe pompa mpe mwana nanga nkombo wana, petanga mobali. 5. Donc 5, nayosala placo. Okomi da kohésité. 5 te, 5 nayosala placo. Oui, 6. 6, nayosala nini, staff. 7. 7, nayosala étanchéité. Oui. Oyo basudi wana. 8, nayosala nini, coiffure. Kutu nakipa yango te, okata suki yango te. Obeta yango déjà. Nabeta yango kaka na motu. Kokata yango te. 8, nayosala bardage. Bardage ya nini, bardage? Bardage yana compte étanchéité, en fait natiaka bandako na mingi banda. Ok, sikoyo 9. Neuvième mesure, sikoyo nasala sikoyo décoration staff. Nasali no balistre, natali kutu balistre te, apesi balistre susu. Yani balistre? Balistre, omoni bato basalaka ndako, ntango soki moto asali ndako atongi na lopango, obi asali ntango so balkan, omoni likolo ya balkan wana atyaka ntango so bibende, ntango so awa atya bibende, soki pa bibende nga atya sikoyo babeton moko ya pike, asala badécoration, voilà, yango wana ya balistre. Donc wana makambo mosusu en nasala so badescente do côté étanchéité, nasala mibele donc. Sikoyo forme mpe eza métier obe ndeni? Ya forme nde ezali idéologie motema de naissance, makila po grand frère nga alandaki tata na London bongo mpe nanga yo ozoyeba ti petit na nanga aleki bo mpo nayokaki bato babengaki mpe nanga wana petit na balimaka émission, petit na badoka moto boye ngabi te. Émission avec publicité, patron moto apesa émission, intérimaire te, patron ya différent ezongi biloko. Patron moto alobela masolo na ye, mais forme nobelo te, wana naissance, makila. Wana tobeta wana nti. Déjà bato wana tobeta wana émission kolanda. Tokobeta, bakomona, lobaka bien, tokobeta. Bakomona baforme. Voilà. Patron aa na neuf métiers plus moko abakisi ya Ya babalistre, ekomi 10, naokende kaka, naolemba te. Ekomi 10. Vraiment, bato nyonso tobona biso sur Congo France na émission oyo. Oyo eza baémission moko, eza baémission moko oyo soki olandi yango ozwi quelque chose. Eza baémission te ke olandi bo ozwi, non. Oyo eza baémission ya bapatron, bato bana besoin bacréer baentreprise mpe bana besoin mpe baya kosalisa misala na oyo gaz na gaz oyo toloba eza mpe très important. Quant à moi, je salue Junior Bookson Bukasa, ye nde manager ya congofrance.com, Frank Bisuka Stema depuis Kinshasa, Sarah Ramazani, nabosani yo te, Tim Chimanga, le grand caméraman Tim Chimanga, ye mutala na kati ya caméra bilili oyo nyonso to oyo gaz na gaz, Tim Chimanga. Ah, ok. Babiloko to oyo tifumaka tosala. Ye mutu aolamba yango. Tim Chimanga. Ye moko Tim Chimanga, donc gaz na gaz en personne, ozalaki talatala bisi talatala. Ya kosakana te. Soki des fois yo lobi yaya natelema. Natelema, otelema, otelema. Omona wana Tim Chimanga moto atia biso signe Diamunda Golding, le jackpot premier. Donc je te salue, na salue bamasa na ngai tout oyo batala baémission na ngai. Vraiment merci beaucoup. Nayebi ke ye mpoza na mwa bato na yo, namoni staff na yo banene na nsima nde ezalaka. Te, mokili eyali. Voilà, mwa basalutation na bango esala bango bien. Avant mwa salutation, bo excuse ngai, nanga encourage kaka moto tout oyo aza na métier osi babangaka. Mwa ntango ayebi mosala na ye, azobanga kose sortir oyo nakokoka te, bazobangisa nde bato, surtout bato akobangisa bayokaka te. Yaya ngai, ntango banda likambo, bato bayosanga omoni kuna soki esala boye, esala boye, omona kema na porte na suki nazongi. Mais jour nakota gym, nakenda libela ti lelo. Nayebi bata mokili, fo bocourageaka bato bakende liboso. So omoni toya likambo, tika ya kende, porte na ya ouvert, ntango so alonga vie na ye kuna. Donc na mokusi nalobi kaka wana. Donc naotika sikoyo na miso bato nanga, mokili nanga eyebi kaka mokili ya bapatron, mokili ya bapatron. Nakobeta suna bana play, donc tosolaka toujours ntango ya bloc cadena. C'est Biche, l'homme de projet. Moi, voli bani. Hein? C'est Biche, l'homme de projet, bloc cadena. Oyo asololaka, oyo aza baprojet ebele un jour na vie. Grosse affaire, lumière de Lyon, toujours na pointe po ye so munde eza te na Lyon, tozala molili ya moni oyo nayebisaki yango wana na Lyon, toyaka mikonzi ya des grosses affaires, lumière de Lyon, affaire ya minene, grosse affaire, lumière de Lyon, aya lumière na mboka Lyon. Donc so akoki mpe abomi mpe minda bu Lyon mpe komi molili, donc amokonzi na kwa na ye. Abosana te ke balumière mosusu mpe esalama na gaz. Te, balumière mosusu esalama na gaz. Sikoyo gaz, sikoyo ye azobeta grosse affaire, lumière de Lyon, gaz sikoyo ya makambo mosusu. Salve bato. Bato na ngai wana polémique te, soki lumière na mosika oyo ozali, oyebi kaka ndeko na ngai toujours na kati wana, no polémique ya grand patron te, yoyebi kaka kabesa toujours na kati. Fiche de paye. Fiche de paye banini pesaka pesaka kaka kolongola mwa chômage. Sala manda le bogar, l'homme espèce oyo apesaka mbala moko mbala moko, ya teke tokenda distributeur te, ya beta direct direct. Yoyebi kaka na mosika, petite sœur propre Bibusi, Trinita Bibusi. Ok, wana totelemaka na biso déjà, chimchimaka déjà totelemaka. Propre mosika susu deux fois te, ye su teni susu po tokolanda kuna ntina etandi kuna, tokepa na ye. Tokende koluka bana bana Italie mpo tokakenda forme eutaka kuna nde bato balobaka. Biso na tokenda kuna te. Tokende kuna, tokenda bino omona bitumba gaz na gaz ndenge abunda. Ndenge abunda bitumba sikoyo ya forme. Na forme sikoyo, po image ya forme na tozobeta yango te. Image ya patron. Tobeta yango. Donc natika mosika lifantu nanga mwa alingaka kaka papa so nayoki te na kosilika granito gaz. Amisi gaz na Angola, yoyebi kaka promesse gaz na poto mpe susu awa Juliana su gaz, donc Natasha gaz wana ma libota ma complet. Natiki bapetit na oyo nalakisa misala na Angola mpo bakolanda yango. Bapetit frère, bozala courage ave na bino. Tala kaka baoba na bino ye na format ya si 12 petit. Ah bon? Ah, ti lelo batonga bapane kutu bani. Donc tu omona moke bo moke pamba te. Mais oui, gaz na gaz. Gaz na gaz. Sala mokino yaya. Sala baka plastique. Koma loba pe totala yo. Ntango towana na biso ya towana gaz na gaz chaud na chaud température yaya. Na fashaka et tokata donc au fashe na moko mosusu. Moko mosusu ta oza patron banini. Si si si. Voilà. Merci beaucoup. Là c'était gaz na gaz avec na kati émission à congofrance.com. Bino bato bolandaki biso. J'espère que vous avez quelque chose. Tant qu'à moi je dis, je dirais à Tim Chimanga apesa biso élément wana. Merci beaucoup, au revoir. Tac. Voilà, bomoni ndenge gaz na gaz azali kosoude bafuite oyo tu ya mai. Donc masolo ezaki non tous les mutu oyo aza na fuite na palin oza na mposa ya badécoration par rapport ya ndenge bomonaki baimage ya liboso, parce que oyo eza métier mosusu, eza mosala mosusu. Donc oyo eza soki azosoude gaz, donc partout deya bomoni ndenge asoude, bomoni démonstration. Donc eza boulot na ye quoi, parce que yo okoya mosusu ozozwa nkombo ya gaz, ozoyeba te juste nkombo ya gaz yango ozozwela yango nini. Donc voilà quoi. Donc restez toujours branché sur 3W Congo France pour lelo wa gaz na gaz. Tomoni ndenge osoude vraiment nde ezala na mokili, emoni esepeli comprendre que non, oza vraiment moto ya métier. Sikoyo mwa bamona yo maloba no eza nini? Banga ya nini? Nga nayebisi kaka que non, nalonisa que non na gaz na gaz. En fait oyo ya boulot na kati ya publicité, bamoni nasala boulot déjà un na compte ya métier oyo aza baappartement na otongisa koluka boulot oyo abeyeli nga moto ndeko na ye na koya nasaleli ye kokota duti te. Yango oyo omona na osala mai ekota a ebele eyelingi ekosa baplafond na se, mais babelaki kaka gaz na gaz kema na gaz du monde. Na s'occupa na bagaz tout, surtout na hiver na mikili awa. Donc hiver ebandi na ndako no deya ndenge ozali, soki ozongi ngai na yo ochauffe nini na ndako, osala nini, chauffage obeni? Gaz kaka. Osalaka gaz. Osalelaka gaz. Na kati ya chauffage kaka. Donc yo oza partout. Donc na mai ya moto mpe ntango osukola, osukola nini? Donc ya gaz na gaz. Donc ya gaz na partout. Kombo ma nazomaka no na ndenge te na misala manga moko na gaz. Sikoyo zala nanu, zela nanu, attention, zela nanu. Sikoyo yo oza na bamétier ebele na mutu, gaz na gaz, bamétier eza ebele mpo nga na obanga yo mabe. Sikoyo ozwa combien de temps mpo osalela bamétier autour, badécoration, bamakambo tu ya kosoude, bagaz, tout ça, babiloko, ozwa combien de temps? Nombe ya question bien, ya question bien. Na oyo olanda biso otyama matoi, surtout na bajeune. Nga nasala boko te kenda mpona na milakisa yo soki nini te, na encourage bajeune. Lelo eza bajeune mosusu baafrike, même na poto atomona bango baosala eloko te na vie. Omona kaka bimi na ntongo nde take sikoyo akotambola ndeka pa bacamarade tamisa kosala nde mwa eloko moko boye. Ok, na ntango moko boko profite kenda motu moko osala mwa eloko moko olekaki wana, aosala ta mosusu mécanique, kende contacte na ye aneni tata bulo neni nakotya mpo motu te mo apesa ye mwa bien eyebi ekekipa mpe volonté courage na yo moko. Parce que biso tosala baboko mpo bajeune babaki non, biso tobandaka mpe bongo. Nga mpe na jeune nabandaka, omoni parcours ya vie na nga, nabanda de na bomoi ba age baka 15 ans kosimbasimba da biloko. Donc nayekola deya trop na bomwana. Partout na okende, naleka basefa bangola, natamboli par-ci par-là, bavindoki. Donc nayebi masolo wana etambola, nayebi babulo oyo ndambu ndambu ti nakomi na mikili asu na apprendre na mindele lisusu, nakolisi yango lisusu. Yango ekoli lisusu na ndenge ya moke te. Multi métier, l'homme a multi métier. Bon, sikoyo elo moko na ngai natuna o lisusu gaz na gaz. Tala kaka yo opesa ngai esengo ya vie na ndenge ya moke te. Yo mosusu ndenge napesa, est ce que ekoki mpe mosusu petit moko boye ya yo pire petit na yo ou bien petit moko ya famille oforme mpe, est ce que eza possible? Question no eza bien metengama. Lobalaka gaz na gaz ndenge eza boye, est ce que okoki koprendre mpe bato? Bato, ouais, c'est ça. Po petit kaka te, moto na besoin vie. Nga na opesa vie na moto nyonso jeune to oya courage so mokende. Nga na okoka na masolo yango nasalaka nanga kenda matin pour rien, nakolesa journée na motu nanga oyo nayeba masolo. Contacte nga, numéro na ngai ya facile. Contacte ngo ye, tobandi masolo. Oapprendre ye pa. Apprendre boulot na forme mpo nga mpe nalongola bacharge oyo mpo na makambo mosusu omona ye kuna. Siko funa asala yango siko na moto asala ah. Moi te na bajeune mpe faut baprendre bamétier. Eza bien na bajeune. Nga na baprojet, un jour so Nzambe abate, mpo Nzambe abatelaka ne kaka enango ya carré. Donc un jour tokoma na bamboko, tobotami, faut toforme bapetits wana, faut todiminuer mwa kuluna, ozo comprendre? Kosala mpe gouvernement bien, nayebi te soki abula mabe. Te, eza vrai boulot. Mais sikoyo, na ndenge oyebeli baboulot oyo sikoyo, ndenge, parce que yo oza na métier ebele trop, nazomona vraiment oza na métier ebele trop. Sikoyo, par rapport ya avenir, alobi projet no eza nini par rapport neti Afrique? Talaka neti bakongo na biso, tala neti baangola, ndenge osango ti baangola quand même, baangola balukaka bato ya boye. Bon, eza kuta kosamba te, surtout badécoration oyo osala wana na Angola, black te na ba. Sikoyo projet no eza nini par rapport, surtout parce que oyo toala mboka mondele, bien que tofanda, ozosala, mais keba na mboka na biso mpe esala lisusu mwa bien. Sikoyo projet no eza nini par rapport neti ya baangola, bakini, voilà quoi? Si je comprends bien masa, j'espère bien. Nga nabengaka poto bamikili kwa poto kaka na tiango en général, mikili nyonso abengaka yango terminus. Po motolo nanga oyo eza motolo ya bana Kini, ozo comprendre? Mais naza Angolais, bapapa nanga sili bangolais, nga mpe na Angolais, donc na kati ya Angola Kini, mais naleki mpe na kati ya Angola okota masolo, nazwi mpe masolo mosusu, babulo mosusu nazwa mpe na Angola wana kaka nde naleka mpo nabetela bango ba 10 ans, nabeta ba 10 ans na Angola na bulo babulo. Mais na miniti na boye na baprojet keno un jour nazonga sikoyo na mboka na uteki na mabele mame, mabele bakoko, soit disons Angola, soit disons Kisasa, nakende koforme bapetits, nasala mpe yanga mpe entreprise oyo, baentreprise oyo bamide baosala. Ozongi mpenza Angola mosusu, ozongi oforme mpe bapetits. Mpe banini elongo mpe mwa ndambo pa chômage, seke tutayaki na todiminuer mpe kuluna. Odiminuer mpe kuluna na bakini, voilà. Voilà. Bajeune balamuka, ata biso kaka te, ata bolandanga te, bozwa mwa baexemple ete ya biso quoi. Merci à trop. Gaz na gaz na, oui, ozwa te ebele te, talaka oza ntanga boulot. Grosse affaire, lumière de Lyon. Donc mama Solange, balobi leader ya bamama tout na kati ya Schengen. Omoni mobali na yo, batela mobali na yo bien quoi, esala bien. Nabosani mpe te ke nosala manda le bogar, yebisengaka afande soki na ye Lyon, mpo babiki no fo kodeplasaka. Bientôt nazoya Lyon, bana Lyon bozali ya kosepela, nalingi bino trop. Nazoya juif noir aoya, voilà quoi. Ah, toa na un prince à Lyon, gaz na gaz. Donc voilà, bomona ndenge mosala, bomoni badémonstration. Donc voilà, à suivre. Donc merci. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.